Salut les amis, lelo na yako lakisa bino video ya kosala safu ya kotumba. Pona kosala safu na psu ya kotumba, safu bozo mwona ezali congelé e uti na congélateur, e toza na bezwe ya mai ya moto o yotoki na keto, e toza kaka na bezwe ya mungwa, c'est fini. Na kosa safu nanga, na tie na bol nanga ya propre, o ye uti na congélateur, e na kozwa Mungu alanga na bwaki na safu nanga. Don't worry, Mungu ezale bele bioke esa na ngelo ote. E ozi mai na yo ya moto otie na safu na yo. Tia pena mai ebele. E ozi sani na yo ozipi ya mo. Soke zala mufini kuna ngo ote. Nga loke zala mufini kute na ziki ya ngo. Make sure mupepe e bimati. Otiki ya ngo ozo lande la ngo. Soki elembite otie li susu mai mo susu. O continue ko landela et na ko laksabino soki suko elembi nini okoki ko sala po o servir libota na yo mobali na yo mwasi na yo e yo moko mama milinga sepela na vie na yo lia eloko yo lingi e salaka bien makase. Merci beaucoup. Voilà les amis, donc safu na biso yango yo elembi bien te le quoi elembi bien te na lingina zo susu mai mususu nde na toki si na kelto nde bo mo na wana et na bakisi na safu na biso suko et ko humela le susu te bolibi si bande kona sopi mai ko humela le susu te. Ok, voilà na tiki yango boye na zipi yango et na olaksa bino ndenge na kotu. Voilà ba mama, safu na biso oto tiki na maya moto yango aussi elembi bien. Donc a osko na ngina olaksa bino ndenge na tumba ka safu nanga na tie moto nanga. Maman, on a commencé la moto, ma cassité, il m'a mis moto. Ok, voilà. Je continue. On est safe, on est tout, maman. Voilà. Safe, on est voilà. On est tout, safe, on est safe, on est ça m'a fouta. Hé, Yesu. Yesu, Yesu, au secours. Voilà. Safe, on est ébelli, simple, kakaboy. Thank you et na kotia yango na sani na biso. Merci beaucoup. Bisou bisou. Meka yango. Voilà les amis, safu na biso esili yango yo ozu mwa pilipili ya poussière otie na pembeni o servir papa bie bande kuna o toyo moko neka na lobaki mama milinga bota la penza o ndenge bimisi mafuta o na kopesa mutu te nga moko na goliango. Eh bande ko safu solo safu na ndako wapi? Kitoko meka et sala ramwa bien mama. Pour la moto, au yébino, au salon, au thé, tiens, moto nassé, malembe, malembe, sinon, t'es écosique. Après, venez, bon, mon amour, borosique, comme Kéawa. Merci beaucoup. Nazo, y'a ma commentaire, nabino, ma commentaire, nabino, au salon, à qui n'a qu'on a les sous, on a continué, au salon, ma vidéo. Donc, merci beaucoup. Bino, qu'on peut, bon, ligner la salle, beaucoup, comme il en a. Pourquoi pas? Merci. N'zambalo, la salle, bino, ou l'amour. Yes, ou l'ibosso, n'y a son asima. Bisous bisous, maman Zalayo Milinga. Bye.